La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. La famille, bokota nano to partager, eh, bo partager nano otiela bino eloko moko boyoka. To partager nano analyse oyo s'il vous plaît. Bokota nano bo partager ya minene ekwei boyoki yango te. Ya minene oyo ekwei lisusu. Bandeko na nga boyoki yango to boyoki yango te. Boyoki yango te. Mokili banga. Mokili banga. Nalobi eh baba cook. Bino soki bato baofinga Bellevue ekoma normal. Boza na bongama na vanda no bien. Bino baba cook so bato baofinga Bellevue c'est normal wana boye ko appuyer yango. Wana boye bofingi, wana boye bolobi, wana pena bo appuyer yango bomatisi pilipili, bomatisi mungwa. Soki bato baofinga Bellevue. Mais soki bato baofinga Sila, wana ekomi bato wana ba mitema mabe. Wana ekomi bato wana ba mabe. Wana bokomi ofinga bato wana, boyebi ke ba famille libota baza baleki bino na esprit. Famille libota baleki bino na esprit. Mafinga oyo baofinga Sila lelo, Bellevue azwa yango. Bellevue afingama yango na bandenge nyonso. Basokola Bellevue, bafinga Bellevue na balolenge nyonso. Mais famille libota bala toujours makasi. Bazala faible na esprit te. Bakota yango te, bolimbisanga mwana pembe na nga nde atie mwa dessin animé. Bakota yango te, balobela yango te, bakipa te. Siko tellement boa faible na esprit, baofinga Sila. Ole bo répondre, ole bosala pe ba live, bokomi kolela, bolela nini? Bolela nini? Ole boya ko répondre. So bomoni bosala ba live, bosali ba live. So bomoni peke bobeta kara lolenge famille bota babetaka kara, bobeti pe kara makambo pe eleki nango. Mais bino bosali yango te. Bokomi ka ba Guy Malela, bokomi kolela ba chroniqueur na biso, baza batu moko mabe, ba abandonné, ba occupé te, ba ofinga Sila botala. Oh! Bolingeni baya ofinga. Bolingeni bango pe baya ofinga, bakota na rando, ba chroniqueur angani babi ba okota su na ba rando te, baboyi. Baboyi, na otiela bino maloba na bango boyoka, babo. Baboyi. La famille. Tango toyebisaka bino ba bakuk ba ba fan moko très toxique. Bokanisaka tokosaka. Po bomesana na mafinga. Bato lokola ba famille libota to fingi no Bellevue. Botala o kaka. Yango te elongola Bellevue oyo yaza. Yango te kobakisa un plus to ekolongola un plus jamais. Au moins kute kobakisa po ba théâtre etalema. Mais etikala kolongola Bellevue un plus te. Yango moni ata bafingi Bellevue. Ba page oyo elobelaka Bellevue ebakisaka lisusu promotion. Bokota na ba page oyo elobelaka Bellevue bomona ata baofinga Bellevue, ba page ya Bellevue ebakisaka lisusu promotion makasi. Bino bosunga Asila te, bino bosela Asila ta zéro promotion. Mais botinda ba communicateur bake kofinga, bino mo boke kofinga. Bino mo boke kofinga. Boza wana zéro promotion, bosalaka ta promotion moko te, zéro promotion. Bosutena Asila te, botombola Asila te. Me posa na bino kaka nde baofinga Sila kuna, bokende kofinga bo bachroniqueur bakende kofinga, bacommunicateur bakende mpe kofinga. Me bomema masumu wana bino moko, bino moko bokoki mpe kofinga bwana bapage na bino mpe bino moko, bino moko bofinga, bino moko bofinga. Bacommunicateur baboyi, babona bango babi baofinga te, mpo Bellevue mpe azala sali, Bellevue mpe réputation ebeba, Bellevue mpe babebisa réputation na ye. Boyebi, tala, Sila fingama te, Sila fing na réseaux sociaux, Sila fingama te. Moto afingama lokwa Bellevue na réseaux sociaux a te. Bela fingama na balolenge nyonso, Bellevue afingama na balolenge nyonso, mais a toujours forte, a toujours likolo. Ye wana auti osala conférence na bana na ye. Boyebi nde boye kofinga ye, combien de personnes bofingi ye? Lelo bozwi mama ya Linda, bokotisi ye na buzoba. Na oya lobi nasala ye live ya mama Linda, na oya lisusu mpo na live wana na oya. Bozwi mama Linda, bokoti ye na buzoba. Babakuk, botala makambo etali Sila. Bomoni, mpo boavance, mpo bosunga Sila, esenga botala makambo oyo etali Sila. So bobanda olandaka, bafingaki boye, bofingi, basalaki boye boye, bozongisi Sila koke liboso te. So bozalaka wana kolandaka oyo bafingi Sila, bino boye korépondre, basali soki boye, bino boye basali soki boye. Mpo na Sila toyaka mobondo, me mpo na bamisala Sila boyaka mobondo te. Mpo na kosoutenir Sila boyaka mobondo te, me bino boyaka mobondo kaka na mafinga. So bozalaka bongo, so bokontinue ka bongo, soki bokontinue ka bongo, bomonake bokosunga Sila te mpo avance. Wana mpena verité na oyebisa bino. So bokontinue kaka ke bafingi, boye kofinga, bosunga Sila te mpo avance. Sila na deux dates na ye, malgré deux dates na ye, malgré ana deux dates na ye, me bino mposa na bino eza kaka bacommunicateur bayaka kofinga. Babakuku, bafani mo toxique, mposa na bino eza kaka bacommunicateur bayaka kofinga. D'après bino, so bafingi nde bokomi égalité. Ntango bafamille bota bafinga te, bapolaka, bapolaka te. Bafamille bota bafinga te, bafinga te. Bango ata ofingi Bellevue, esala bango eloko te. Me baa makasi nde na promotion. Bango finga na yo Bellevue, finga na yo Bellevue, loba na yo, me baza makasi na promotion, ba makasi na promotion. Tala, bwa sans esprit. Bozela toyoka, eh? Natiela bino bacommunicateur ba ya SB, babato yaya, babato so balembi, balembi babato. Bondima mosala oyo bango basalaka ya kofinga. Boyebi combien nde bafinga Bellevue? Me bondima bango, bondima bango te. Tika bazwela bino badécision. Bafingafinga Bellevue. Tala, félicitation na bacommunicateur ba tout, bato nyonso bosoutenaka Bellevue Kandi. Ozala communicateur, ozala nani, fan, ozala nani, en tout cas beaucoup de félicitations. Tobwakeli bino bafleur wana mpena, tobwakeli bino bafleur. Beaucoup de félicitations mpo bofingaka te, bokipaka te, bozalaka wana toujours mpona kotombola mosala ya nani, ya Bellevue ekende liboso. Boza wana toujours mpona bapromotion. Biso osalaka baanalyse ya bafilm, tosalaka baémission, osali émission mais analyse kaka ya film. Basalaka yango analyse kaka ya film. Botala bapage oyo elobelaka Bellevue, bapostaka mingimingi bafilm ke bafutilité. Bino moko bapage oyo bolobelaka Sila ba, surtout bapage boza kaka wana, boke koza nani afingaki Sila, boye nango botie na page pour créer des polémiques. Bino moko bocréa bapolémique, bino moko bocréa bapolémique. Bozela toyoka na Omura, après toyoka bandeko mosusu. Bozela toyoka, eh? Boyoka na Omura de la presse, après toyoka bandeko mosusu. Baa na raison. Bakobanda obebanaka te mpo na bato ya théâtre. Bana bango na raison. Napesi ye raison. Aboyi na ye kobebana na bandeko na ye. Bafinga Bellevue mingi bazwa nini? Bafinga Bellevue mingi bazwa nini? Tala, Mura alobi bien, ndeko ya Bellevue alingaki abeta ye. Mais Bellevue abengi, ntango ndeko ya Bellevue abengi Bellevue, Bellevue alobi te, eza rando ekendaka nango bongo. Bellevue a épargne ye. Bino bakasi so ezalaki Sila alinga épargne ye. Alinga épargne ye te, toloba vérité. Peut-être alinga aloba bobeta ye. Toloba pe vérité heure moko. Alinga épargne te, mais Bellevue a épargne ye. Bellevue aboyi. Bellevue aboyi. Aboyi. Amoni nango eza nango rando ya théâtre, eza nango maboke. Nga alobaka eya na ba débat, eya na ba biloko mosusu basalela yango débat te. Na ba biloko mosusu basalela yango débat te. Omoni nalinga te moto nga mpenza ngai eh, personnellement nga nalinga te moto afingaka mpo na mambo ya mwana ya mambo ya bana surtout mambo obota mpo Nzambe ayebi ndenge agera makambo na ye. Bomoni mambo obota eya na moto mosusu Nzambe asala bota na 40 50 60 tomona bato ba 60 baobota mpo moto adesidaka moto azalaka na liloba suka ya koloba mpo na mambo ya bana c'est Dieu eza Nzambe. Lelo tomoni eh, nani Mame de la Chine ye asali analyse ne selon ye alobi selon ye bafingaki ye ye pa ye alobi ye pa ye atake Sila na ndenge ne. Mais soki boyebi ke Nzambe nde apesaka bana, soki boyebi ke Nzambe nde apesaka bana, soki boyebi ke ye moko Mame de la Chine bato batretaka ye abotaka te, bato bafingafinga ye, mais Nzambe asala ye ngolu, apesa ye lelo mwasi kitoko, mwana kitoko, bebe kitoko, Henrietta oyo biso nyonso totalaka, jolie fille. Ndeti nga likamba na botindela bato bafinga Karine Pwani, botinda bato boke kofinga ye, botinda bato bafinga Karine Pwani. Nzambe nde apesa bana. So Nzambe alobi apesa Sila mwana, aopesa Sila mwana, aopesa bango bana, mutu na mutu na ngonga ne. Bino botindaka ba communicateur bokende kofinga, bofinga Karine, bofinga boye, bobosani ke ntango bino bokota na distraction ya ofinga, Mame de la Chine akoya pe live lisusu. Siko banani ba billet kotekama te po Karine aza na ye na, aza na ye na marché na nini te ke o aza na ba deux dates moko atie non. Ane na deux dates te, bino nde boa na deux dates. Maintenant so bino bokoti bo bando répondre, bo bando fingaka, l'état bosala ba, ba promotion ya Sila, bino boza wana bo se focaliser, mami alobaki nini, mami asalaki nini, tokende tofinga ye, tokende toloba. Est-ce que bokoki kovanda pe kimia te, botiki yango pe eleki, échanger eloko te. Échanger eloko te. Affaire ya mamba bana biso tout toyebi. Nzambe apesaka mutu mwana na ndenge na ye, Nzambe aza na balolenge na ye, Nzambe asala mwasi ekomba te, toyebi. Basi misusu babota na ba 52 ans, boyoka ba témoignage te. Eya na basi misusu 52 ans, Nzambe apie mapasa, Nzambe apie ba triplé. Nzambe apie ba triple, pena yoka pena pena pa triple. Nzambe ayebi asala makambo na lolenge ne. Mais tellement bino bozalaka na distraction, tellement bino bomesana na mafinga, esala bino pasi nde ba communicateur na bino bazo répondre Karine te. Yango esala bino pasi. Nde ba communicateur na bino bazo finga te, bino posa na bino ezalaki ndenge mami alobi, ale ba communicateur na bino baye pe babandi kofinga, babandi kofinga, babandi kofinga. Bato ba avansa bongo te. Bato ba avansa bongo te. Bino deya bongo tala, nazobandela kopesa félicitation na bato tu balobelaka ba, balobelaka Bellevue. Félicitation, bofinga te. Bosalaka ba analyse posée. Bafinga Bella, bafinga Bella te, bofinga te. Bino bolinga te. Tozwa mamba maboke mamba okoma film. Bellevue afinga, Bellevue aza ko éduquer bana ne très posé. Bellevue akoma film kitoko, mais Bellevue azo fingama. S'il akoma film kitoko te, s'il akoma film malonga te. Bozwa Vini awa botombola drapeau, tozwi Vini, écriture ekei, écriture ekei. Vini banda longwe, bomona ba écriture kuna. Bomona Dacosta. Bomona libala Dacosta kuna na, na, na Davina. Bozomona makambo théâtre ezosala, bozomona ba film ezokota kuna. Abakouk boza na distraction. Boza trop na distraction, boza trop na agitation. A dis, a, a, boza, boza trop na agitation, distraction eza na bino lokola eloko mosusu boya olobisa français moso ndeni bokata botia ba page. Boza na distraction, boza na agitation, bolingi ko bino mpo na bino sila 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 non. Biso tutu wana bato oyo tolingaka me ya bino eleki moto azofinga ye ana leki baobunda mpo na nini ngai nalingaka sila non non sila wana bamabe ebele bacommunicateur wana babanda kotelaka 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 eka mais tandis que eza tala omoni omoni na vie eh? Tozalaka motu oyo akotelaka yo soki likambo eza soki mpe azwi problème yo mpo assiste ye nde omonaka ke non bolingo ezo kose multiplier. Sila akufeli comédien héritier wana auti okufa comédien SB. Sila atikala omonana te na matanga, sila amonanaka te na bamatanga. Caroline Iko akufi, sila bamatanga bacomédien amonana te maa na kini. Mpo nini? Mpo sila aza star makasi koleka bato nyonso? Non, sila mpe aza na bafaute na ye, aza mpe na baerreur na ye. Me na bino nani bino babakuke boza wana mpona kosoutenir mutu na bino, ata aza na bamabe bino bosoutenir ye na balolenge na bino, me botika kofinga baninga. So bosoutenir sila, bosoutenir sila par rapport ya bino, me bobimisa Bellevue, bobimisa bato mosusu, surtout Bellevue bobimisa ye, me bino boza wana kofinga. Kuna bobebani na Karine mpona makambo Karine alobi, boye kofinga Linda, boye kometia mama Linda na miniature. C'est grave, c'est grave, c'est grave. Babakuku bochanger, bochanger babakuke bochanger mpenza. Il faut vraiment bochanger. So bochanger ezala bien, mais so bochanger na bino te, bobando kweyaka na même piège. So bochanger na bino te, bobando kweyaka na même piège. Bobando kweyaka na même piège. Bobando kweyaka na même piège. Linda ye wana, Linda tindi fleur na, na live ya Karine Mokonzi. Bokomi kofinga Linda. Po Linda sali nini? Po Linda sali nini? Linda sali eloko te. Bokomi kofinga Linda, bozwi mama Linda, bino boyaka kaka na bamama, bino botushaka baparent, bino botushaka baparent. Non, basutenaka star boye te, basutenaka star boye te. Bozosoutenir sila na ndenge mabe. Lelo abakuki ekomi kilo, lelo sila ekomi kilo, ekomi kilo mpo bosoutenir ye na ndenge moko ya kitoko te, bosoutenir ye na ndenge moko ya mabe, ya mabe makasi. Bolanda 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 nga nasalaka boye mpona sans intérêt aza te. Moto akoya kofongola mpaka nete nga nasala likambo boye mpona intérêt te, aza te. Lokuta. Yesu mwana na Nzambe apesa biso pema na bomoi, tosambelaka yaka mpona intérêt, tosambelaka Yesu pambolanga, salanga bolamu, salanga nazala boye, nazala bien, ok, ezalaka mpona intérêt. Donc soki likambo oyo omoniki eza mpona intérêt na yo te, naotya motu te, nakotya motu te mpona ozala hypocrite te. Naza motu na obanga te, naza motu mpe na osalelaki jalelo te, nabangaki pourquoi te, nga na osala na ngango te. Tout ça se passe par intérêt. Lokola namoni intérêt na ngai ya kofinga Karine eza te, je le fais pas. Oyo amoni esui ye, omoni kosupporte yango te, vas-y, tu es libre de faire ce que tu veux, vas-y, oza na droit osala oyo olingi. Kofinga Sila, kofinga Karine, kofinga Sila, yango ete kokabolaki ya amitié na ngai na ye, ekosala yango te. Moto amemanga kutu poto, bafingaka ye na bato tofandaka, toliaka, tomelaka. En aucun jour nafanda nasala droit de réponse nafinga. Bomona Fivete auta kosala héritier droit de réponse moko afingaki awa ti bomonanga esika nafandelaki Fivete nafinga ye. Nakoka kosala yango mpo moto asalanga bolamu, apesanga visa ya nanga poto, napesa 100 franc te, 10 franc te, go pass basombelanga makambo nyonso, billet aya nanga mpe balojanga, mais nasala yango te. Neti Juju Bio. Afingaka nga chaque jour tongo midi pokwa. Chouchou pe afingaka nga chaque jour tongo midi pokwa. So mokwana alali bien te afingaka nga. Mais tokutanaka ti. Botuna ye Chouchou bio ngam na bandake mbote. Mais natalaka ba live asala afingaka nga. Tokutanaka eh mosusu kuta amoni nga te ngam na benge ya Chouchou boni. Dernièrement toki okutana na ya oki osala nga live afingi nga na makambo ya ba Kevin Sidney eutaki koleka. Nakutani ye na Chateau Rouge napesi ye mbote kutu azokamwa hey, muro ye munene boye tu etu mais lobi lobi so asali live afingi nga ti nga nasala makambo na sentiment te ok nga vraiment mua nasala makambo na sentiment te oyo aza besoin afinga Sarah eh, aza besoin afinga Karine ofingi ye nga so nafingaka Sarah nafingaka ye mpo na sila te mpo tozala deja na rando personnel ekutani susu kasolisaka sila te nde nafingaka ye So na fingaka Bellevue na fingaka ye po na Sila te po tozalaka deja na rando personnel ekutani ke ye pe aza na rando na Sila yango na fingaka ye donc boya kosangisa makambu te bosala makambu na sentiment te biso nionso ti toyaka tosalaka ba rando na biso tosalaka eza ba rando na biso personnel esalaki ekutana ya na ya Sila nde tofanda esika wana kaka dans le pamba boye moto asangi eloko te na bandi ofinga ye dans le pamba kaka Remy afingaka nga tozalaki na ba problème na biso personnel esalaki ye azala na ngambo ya Bellevue tofinga ye ese ngai na Remy tobebana mpona makambo ya Sila tobebana mpona makambo ya Sila te tobebana mpona makambo na biso personnel donc to boya kokoma te bamakambo na bino wana boyeba makambo nini bozokoma te boya kotraite bato bahypocrite boza bahypocrite boza vrai te bino mpo na bino vrai kozala vrai ezalaka ndeni boya koexplike nga na moko kozala vrai wana ezalaka ndeni nangi na comprendre moko kozala vrai wana boyaka koloba boza vrai te ezalaka ndenge nini bo explique nga mot wana na comprendre bino bozalaka vrai na sila te bobosani ke bino moko bafani toxique oyo bota kosalela biso acharnement awa bayaka mpona baintere na bango bayaka kolukela sila baproblème bayaka mpona baintere na bango kasi lokola toyaka mpona baintere na biso tolobaka su te toyaka su kofinga bato mpona sila te mpo toyaka mpona baintere na biso totika bino bino ba vrai siko lelo likambo ekomi bokomi koya kokomantele biso na bacommentaire pourquoi ke ndenge eza boye boya koloba bazozela bino boya koloba mais bobosaki bouti osala biso bacharnement na bacommentaire bosalaka biso bacharnement na bacommentaire botika na kolukela sila baproblème botika na koloba makambo ya sila botika boya boza vrai te bino boyaka kobebisela sila na bato todoza ti tolanda bacommentaire na bino ebele tomonaki o oh, bacommentaire nyonso botiela biso ka bere ata likambo tolinga tosala likambo ya malamu botiela biso ka bere te. Bomoni oyo nga na retenir ba habacuc ba ba fan mo toxique yango bomoni bazwaka panique ata na ba na ba tala ndeti tala ndeti toudra toudra awuti ko jouer pa bela toudra angolanu na biso angolanu na biso saudi tabone ya angolanu na biso portugais momba nayebi yango wana toudra moto oko atoudra aye na elobilobi na famille libota Bellevue alambi ye Toudra azo ko incarner ba role kitoko mais tala ba Habacuc nde baoke finga Toudra na ba commentaire boa ba fan mo toxique soki lelo ba communicateur na bino bakomi kotimbela bino ke boa ba fan mo toxique wana eza bien wana eza bien Bellevue afingami mingi Bellevue apema Bellevue apema afingami trop mafinga sika eza te nyonso wana baofingana efingama deja efingama efingama me bosote bokomi kokee kofinga linda bosote bokomi kokee kofinga mama linda boke komela linda na bakomante yo linda yo esi obota prema mabota ezalaka likambo olobelaka te Nga ata na boti te boye bofingi nga ekomba bofingi ekomba natika nyonso nzambe nzambe ozomona nzambe ozomona nzambe baofinga nga ekomba yo ozomona nzambe baoyo babota baleki nga na eloko te pesa nga bana me bokamwisa nga nde bokomisa yango problème ekoma oswa eko... ça fait mal oui me nzambe nde apesa bana Tant que mwasi ya 60 ans esi abota, espoir eza. Tant que mwasi ya 50 ans esi abota, boyeba ke espoir eza. Espoir eza. Mais tellement bo se focalisa na mafinga. Bomona kaka ke te, il faut ka boya kofinga. Il faut ka boya kofinga nde bokomi sikoyo kokota bato. Nde bokomi sikoyo kokotisa bato. Bellevue atinda Carine aya kofinga Sila poani jamais jamais. Jamais. Eya lokola nga nde nalobelaka na nga Bella. Lelo nazwi na nga decision nafongola camera na bando finga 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 malgré na osala yango te. Na bando finga finga allez boyemba mwa bokomi Bellevue atindi nga. Non. Bo se focaliser na deux dates oyo boza nango. Ata bafingi ata ba elongola sila eloko te mais bino bo se focaliser na oyo boza nango. Eza ndenge moko na ba fans ya Bellevue ba se focaliser mingi na oyo baa nango. So théâtre na marché ata bofingi Bella bao se focaliser na oyo Bellevue aza nango. Yango bomoni Bellevue makambo ne ezokende wawa. Bellevue aza mayele moko pas possible. Natali publication ya Anaïs naobi non, Anaïs a publié alobi ayaki ne kaka kosala théâtre. Ntango ye ayaki, ayaki kaka kosala théâtre, mais andimaki te akutana oyo akutani nango na Bellar TV. Andimaki te kokutana oyo ye akutani nango na Bellevue TV. Bellevue ya mayele. Tala, linga ozala na Bellevue ya vie na yo. Linga mpenza ozala na Bellevue ya vie na yo. So oza na Bellevue ya vie na yo, ofongwama na mambo ebele. Bellevue ya mayele. Nga aloba yango lelo, so nga nazalaki ovanda na Kisasa. Soki nga nazalaki mpenza na Kisasa, je vous jure, mais na koma kosala théâtre, mais na koma kotourner ba film na Bellevue TV. So nga nale na Kin, mais na koma déjà kotourner ba film na Bellevue TV. Bellevue apesaka bato elengi ya okota mosala yango. Aolakisa bana na ye koningisa feshula te, aolakisa bana na ye te ke ofoka botala barole bapesaka Michu. Michu bapesaki kaka barole ya bandumba, Michu bapesaki kaka barole ya kobriser bafoyer, Michu bapesaki kaka barole ya kitiel. Barole wana baopesa ye elokalize ye. Combien de fois daya bomona Bellevue asali film ya bandumba? Combien de fois daya bomona Bellevue asali film mo befo atiaka esika batiel? Combien de fois? Combien de fois? Tala, zala na Bellevue ya vie na yo. Na vie, kota maboke pene oza na Bellevue na yo. Oza pepele. Félicitations. Famille Libota, félicitations. Bino nde bolongola soni. Bolongola penza soni na mambo yango. Félicitations. Baba Cook, boti kolela. Boti kolela, bopepula makolo, botala objectif, botala nini eza liboso na bino. Malgré boyoka conseil te, malgré ata tolobi boye bino bo comprendre na na ba sens mosusu. Naye kofinga sila te, naye pe ko appuyer makambo mame de la Chine alobi te. Mais naye kopesa bino conseil, bo se fixer vers ba objectif. Bo se fixer vers ba date oyo boza nango liboso na bino. Koya kofinga na réseaux sociaux yango te matisaka mutu. So ba communicateur na bino bakomo boya po bofinga na bango. Ba communicateur na bino baofinga Bellevue, bafingaka, balobaka, bafingaka, batiaka Bellevue na etumbelo. Mais mokolo na so bafingi Bellevue te boye kofinga bango. Mokolo na so bandimi bana famille libota boye kofinga bango. Mais baza pe bato ti. Baomona oyo eleka na misu na bango. Bolingi place ba bakomi ndunda botangisa bango matembele ndeni. So bakomi ndunda aoya otanga ngo ndunda. Malgré bafinga bana famille libota, mais tango bana bino bakenda kobimisa ba bolumbu na réseaux sociaux, omona bango baoya. Tango omona bango baoya, baoya féliciter bana famille libota. Siko bino so baye ba féliciter bana famille libota bosiliki bokomo finga bango. Bolika bango bayaka kokosa. Bolinga bango bayaka kokotelaka bino. Bokomi kofinga bango. Alors babi bakota na bango pete po bofinga bango kaka. Po bofinga bango kaka. Bino tellement bo comprendre te bino moboke koswana. Bosala ba promotion ya makambo na bino et ozala bien. Bosala vraiment ba promotion. Bosala ba promotion ba film na bino. Bosala ba promotion, boteka sila. Bosala ba promotion, bokweyisi SBA. Bokwey, en tout cas bokweyisi, bosilisi SB, SB pena bosilisi yango. Bokweyisi yango. Après bolobake bozana pona otombola sila. Botombola sila te. Merci beaucoup bandeko na ngai, osabone, okommente, olike, opartage na Facebook, opartage na WhatsApp, opartage na Messenger. Tindela ndeko émission, partage mpo na ndeko e oza malamu mingi. Ngai na bino tokutani après. Donc toa na live na biso spécial live, ngai abenga yango toa na spécial live na biso. Alors bozala wana toujours mpona kosabone, mpona kokommente. Ntango ozosabone, active cloche ya notification pour que prochainement ozanga te nyonso oyo tokoya nango awa na Ursule Wetelo TV. Nzambe alola pambola bino bandeko bolingaka biso, biso mpe tolingaka bino. Kaka nde naloba commentaire dédicace. En tout cas nalingaka mingimingi kotia badédicace, surtout mingimingi so nga moko, veut dire nga moko, nga moko. Alors bato tu bosoutenaka biso, Nzambe apambola bino. Papa na nga kalala biso nga Willi Biai depuis Cape Town, Nzambe apambola yo. Mama Irene Nganga de mon cœur, Nzambe apambola yo. Mama na ngai moko, mama Bayuka Chimanga, Nzambe apambola yo. Boza tellement ebele, naotanga lelo bakombo te, bakombo tellement na mémoriser bacommentaire, bato bokommentaka mingi, donc na mémoriser déjà bakombo na bino. Lelo naotanga te, lelo naotanga te. Eza teke oyo nakomi na papier, naotanga ba 10 premier commentaire. Lelo naotanga te. Lelo mpe wana nazokommente, natalaki déjà banani bakommentaki, banani bakotaki, banani balobaki, tellement natalaki déjà. Lors na kangaki yango mpenza na motu. Nzambe apambola bandeko bosalaka mosala na biso ekende liboso. Oza famille liboto, osoutenaka Bellevue, en tout cas continue kosoutenir Bellevue. En tout cas tosambelaka mpe mpo na ye, Nzambe akonfondaka bayini na ye. Tokomi deya komona yango, tozomona yango déjà, tozomona yango déjà. Alors tosambelaka Nzambe akonfondaka bayini na ye. Mama Sofia Luzitu, merci mpona bacommentaire. Mama Espérance, Nzambe apambola yo. Mama Blandine Makukula, Nzambe apambola. Mama Eme Maluka, Nzambe apambola yo. Mama Eme, namona okala, Nzambe apambola. Mama Patience Chibola, merci beaucoup. Nzambe apambola yo. Papa Toto Ngoi, Nzambe apambola yo. Mama Antoinette Mbiavanga, Nzambe apambola yo. Mama Natasha Bonganga, Nzambe apambola yo. Mama Nadege Mana, Nzambe apambola bino nyonso. En tout cas bato bolandaka biso, Nzambe alola apambola bino, apambola bino. Nzambe mpena asala bino bolamu ebele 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 ebele. Merci beaucoup. Tokutani mbala nsima soki tata Nzambe azongi te. Bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.